Membres de famille, amis et connaissances, ainsi que les collègues de service se sont fixés rendez-vous à l'hôpital du Cinquantenaire où le corps était gardé pour lui rendre un dernier hommage. Après l'hôpital du Cinquantenaire, le cortège funéraire s'est dirigé vers sa résidence située dans la commune de Bondalungwa. Ici, les décors est déjà planté. C'est le tour de la population de Bondalungwa de rendre hommage à ce natif de cette municipalité avant de prendre la route de l'aéroport international d'Ondjili pour le rapatriement en France où il a choisi de vivre avec sa famille. La première des choses, Dido Senga, c'est mon beau-fils. Je pense qu'il y a beaucoup de souvenirs pour lui. Il avait honoré mon enfant et il m'a laissé des petites filles. Pour moi, Dido est immortel. C'était un choc pour la famille parce que Dido n'était pas malade. Il avait un petit souci de sinusite, arrivé à l'hôpital. 3 hôpitaux, ils ont dit non, il faut d'abord accepter le corona et tout. Et pour nous, on a dit non, il n'a pas de corona. Ses amis ainsi que ses proches collaborateurs n'ont pas manqué des mots. Dido, c'était un ami, c'était vraiment un frère, on s'est connus, ça fait une trentaine d'années à Paris. Donc c'est pour ça qu'on a fait toutes les démarches et on l'accompagne aujourd'hui. Les souvenirs, il y en a beaucoup, on en a partagé ensemble. Malheureusement, Papa Wemba est parti, maintenant c'est Dido. Les souvenirs, il y en a énormément. Les gens qui nous connaissent, qui savent comment il a fonctionné, je vous parle avec beaucoup d'émotion. Dido Senga Wasenga est décédé le 4 mai 2020 de suite d'une courte maladie. Il laisse 3 femmes et 14 enfants. Que son âme repose en paix. Amona boy akangi abengi Loïs babomeli yaya tongo totobola so to traiter mutu to lembi mutu yango akufaka te na poto ezaka ekene na tribunal famille bale yokani bandimi ba atteindre vie ne parquet kati bale ko bomba yango sérieusement donc 30 minutes ok calme osomona mais comment ba ko tobola papa tonga boy babomi ndeko ndenge ni ndenge na zolo ba mama la avocate bakangi médecin wana bakangi na prison médecin abimisi vérité ngaité ba pesi biso copie soko bomi mutu moko tshena comme coronavirus on lui $10,000 soko bomi 10 on a 100,000 soko bomi 20 on a 200,000 ba miso ba mata 50 boba oui ba miso ba mata 50 ezali na compte Kinshasa aw yango moni nga na lobi ata bo frère na médecin na confiance na ide nazobela monsieur nazobela na confiance na été na komi bien na mela au moins ya poche na ba mindongo bangadiada na tondisi yango na zo lire non na confiance na été parce que yo na mutuka te docteur a fait $500 na Kintukungu mais du coup moto moko bomi $10,000 10 yango moni ba mortalité oyo bazo tombola yango copie komi na bango c'est que plus grave Jérémy ba komi mosu ba bibembe na ba mort que tout bazali. Ça be 1000, so ba discuter 1500, ba sombi yango. Ba sombi be 1500. Cercle ba moni ba kuninde ko na binote. Libulu bo ebité. Et sika ba ko tia ba ebité. Ba ko boaka cause ya mbango. Ndebo so sili sabato. Prophète du peuple azoloba. Ce qui est aussi très grave. Muyembe alaka ki biso wana mais ata boza teti ba toso ba tonga makasi. Même monsieur Muyembe vaccin monanité. Boy ba essayer bango tout na poto ba kufi pourquoi quand on va les États-Unis ba to ba vaccin wana te ba ta Bill Gates ba yao ko signer contrat ba bengale bango na Guinée ba bengale na Côte d'Ivoire mais awa yango na omoni ba bana beso sac ya loso plus 5,000 sac ya loso plus 5,000 ba to ba boy na loso empoisonné na 5,000 et combien ma carte Jérémy na doye ba soda ba kange ba tobolo tonga wana ba zo préparer guerre contre le peuple et loko botabi akufa akondima akufa na yango te. Alors c'est qui est grave dans la République démocratique du Congo. To bengi ba président ba DG ba Sokoko tout la bengai ba intervenir to bengi ma grâce monde oyo maman motema kwa Santumarina ma femme sociale dame de fer ba intervenir na ba congolais parce que le danger est là. Tala na ba tino mbongo na agence $1 tonero. Aux personnes franco-congolais na loma nyoso na ko dictature tout le monde plus Hitler